Kin Live, magazine proche du quinoa. Kin Live, la vie à Kin. Merci à Kola na magazine proche de quinoa, ba papa, ba maman, bote na bino, ba sangona mukuse, yangoyo. Batomoto ba ba woipe ebele bazoki ba pota ezali bilan provisoire ya manifestation ya secte wazalendo ya mercredi oyo na ville ya Goma ba membre ya secte oyo bazali ko senga kolongwa ya Monisco na mabele ya ekolo Congo stade de martyr ezali te na kati ya basade oyo CAF ayebi na ko homologue pona koyamba mimekano ya première na deuxième journée ya ba éliminatoire ya Coupe du monde 2026 bipai wapi République démocratique du Congo esengeli kolongwa na Mauritanie na première journée sima ko contre Afrika pe mokili mbande to kusa na kalibosa na bino pona kotali sa manso to sek kuta nango awa ndeto lo bi Kin Live magazine proche de quinoa. Kin Live magazine proche de quinoa. Kin Live, la vie à Kin. Ba papa, ba maman, mbote na bino edison na biso ya mkola lelo eko fungama na bilili oyo. Batomotoba ba woipe ebele kat na bango ba bino kozoka ba pota ezali bilan provisoire ya manifestation ya secte wazalendo ya mercredi oyo na ville ya Goma ba membre ya secte oyo bazali kosenga kolongo ya Monisco na mabele ya ekolo Congo ville ya Goma na etuka Nord Kivu elamuki mercredi na ambiance ya bokeseni pambate masasi bandaki kobeta uta tongo makasi na babalabala ebele pona kotelemisa manifestation ya ba membre ya secte wazalendo Oyo ikambe makana Ephraim Bisimwa. Manifestation monene oyo yebi na ko paralyser ba activité socio-économique na ville ya Goma et salemi pona ko senga lipanda ya Congo démocratique, Afrika pe kolongwa ya Monisco na mabele ya RDC na boputanikati na ba force ya sécurité pe ba membre ya wazalendo makama ya ndenge na ndenge yebi na ko salama ndakisa kufa ya batu. Selon bilan provisoire ya ba konzi etuka Nord Kivu Batu motoba ba wei na ngambo ya ba membre ya Ephraim Bisimwa ebele bazoki ba pota pe 158 ba chami maboko na ba force de l'ordre policier moko azoki makasi pene ya kufa pe ba FARDC ebele bazoki ba pota na communiqué signé mercredi 30 août 2023 na molobeli ya moyange le tuka Nord Kivu Constant Dima ba bengi population na kimia moto a panikete pe na libaku oyo basengi moto na moto akine na ba occupation na ye kaka na communiquer yango ba konzia ituka ba kebisi ba kili na mubulu oyo kolobaka ete bazali ko sala je ya munguna M23 tolobi tibokoyoka Premier ministre Jean-Michel Samalukonde ayambi na ndaku na ya mosala si gouverneur o ba representant ki 26 gouverneur ya ekolo Congo ezalaki pona ko plaider na intérêt ya ba population locale na likambetali taxe forestier pe crédit carbone Bayambami na pokwa ya mardi 29 août na ndako ya mosala ya Premier ministre Jean-Michel Samalukonde ba gouverneur motoba o ba representant ki ba gouverneur nyonso ya 26 provinces ya ekolo Congo mobimba koyana bango kokuta na Premier ministre Jean-Michel Samalukonde ezalaki na souci se moko ya ko plaider na likambo etali taxe ya superficie forestière pe crédit carbone n'intérêt ya ba population na bango na boyende na suka ya masolo na bango gouverneur yetuka ya Mai Ndombe madame Rita Bola azwaki maloba na kombo ya baninga na ye atalisi na mukuse ba kokoso bazali kokuta na yango na likambo etali gestion ya taxe forestière pe crédit carbone oyo po na bango ezali likambo ya motuya po na ba province concernée Na maloba na ye, Madame Rita Bola atalisi ete koya kokuta na Premier ministre Jean-Michel Samalukonde avant ba election ezali pona koluka solution na kokoso bazali kokuta na yango. Bosengeli koyeba ete gouverneur ya province ya Mai Ndombe Madame Rita Bola atalisi ete mokonzi ambulamatari ekolo Congo Jean-Michel Samalukonde alaki ko s'impliquer personnellement na tsusi moko ya kopesa solution na ba problème na bango tolobi si bokoyoka. Ata kobosenga ya ba leader ya opposition na Senko PSC ya kosala audit ya fichier électoral kasi bosengeli ko yeba ete seni ayeb na ko annoncer convocation ya électoral pona élection présidentielle ya mboka wapepa ya talisi ete ba bureau ekoyamba ba candidature ekofungwama kobanda le 9 septembre kino le 8 octobre seni esili kotalisa mokolo ya convocation ya électoral pona maponami ya mokonzi ya mboka oyebongisami pona le 20 décembre 2023 na ekolo Congo démocratique na communiqué publié mardi 29 août 2023 ndako ya maponami talisi ete ekozala le 1er septembre zalikoya bobandi na mpoisa ya processus électoral pona maponami mokonzi ya mboka
Engebene manaka ya mapuna mi publié na novembre mobumuleki dépôt ya ba candidature eko banda le 9 septembre kino le 8 octobre 2023 na siège ya CENI ezomi na boulevard du 30 juin na Ngumba mokonzi Kinshasa ba candidat ba singeli kozala na lettre ya consentement fiche d'identité PCV détaillé na 4 photos passeport pour l'encoper sa candidature mobeko ya mapuna mi et pesa ba condition ndakisa kozala na nationalité congolaise, kozala na 30 ans likolo, kozala na diplôme ya université topé expérience ya mosala ya 5 ans koleka na ba domaine ya politique, administratif, pe socio-économique. Candidat nyonso asengeli pe kofuta caution ya 160 millions de francs congolais. Annonce officielle oyo ya CENI et ko pesa nzela pour na renouvellement ya mandat ya mokonzi ya mboka oyo ko kamba ekolo Congo démocratique. Bouba ete CENI et bina kosala annonce na ye na eleko oyo boyokani ezali malamu te kati na bayi politique na likambo ya processus électoral na ngambo ya ba leader ya opposition ndakisa Martin Fayulu po Moïse Katumbi bazali kosenga audit ya solo ya fichier électoral yambo ya kobengisa électorat ya mapona ya mokonzi ya mboka église catholique pe protestante lolenge moko bango kutu ba proposa ki kosala audit citoyen ya fichier électoral pour na kopesa population confiance na processus électoral kasi na kotala esale ya CENI bazali déterminé ya kokoma kino na suka ya mapunami engebene calendrier batalisaki tulubi tibokoyoka avocat ya prévenu Edouard Mangasusu bazali kosenga acquittement ya client na bango opo na bango azali innocent na makambo nyonso bazali kofundela ye batalisaki yango liboso ya haute cour militaire mardi 29 août. Au liboso ya haute cour militaire mardi 29 août 2023 ba avocat ya député national Edouard Mangasusu bebaki na kosenga acquittement to libération ya client na bango opo na bango azali innocent na nyonso bazali kofunda ye. Ba telemeli pe ba attaquer makasi ba argument nyonso ya ministère public contre client na bango na kotalisaka makoki na bango na o etali droit koyoka lisanga to collectif ya ba avocat basamba kapona Edouard Mangasusu ministère public etali cité bilembo to ba preuve o ezali kolakisa ete client na bango aza auteur ya nyonso etangami likolo na ye pona bango nyonso oyo bazali kaka koluka kolatisa moponami oyo etuka ya site Kivu mokumba ya batuti na oyo etali bokengi na eteni ya est ekolo RDC nzoka na ngambo ya haute cour militaire proces ezali se kokoba vendredi ezali koya nde moko leponami mpo na koyamba plaidoirie ya commissaire principal Robert Mucha Malirwa oyo afundamaki elongo na Mangasusu bapi bosimba ete uta ebanda na sanza ya mars 2023 procès ya député national Edouard Mangasusu ekoki kosuka na début ya septembre 2023 député national Edouard Mangasusu pe commissaire principal Robert Mucha Malirwa bafundami po na participation na mouvement insurrectionnel trahison pe détention illégale ya arme de guerre tolobi tibokoyoka. Coup d'état na Gabon nga moke si ma publication ya ba résultat ya élection présidentielle wa pepai Ali Bongo Odimba si kota sa maloko la molongi na 64,27% pour na 3e mandat na ye mapinga gabonais ba telemeli yango pe ba sili kozwa bokonzi na makasi général Brice Nde azali kokamba bokonzi yango. Libreville, Franceville, Pebituka nyonso ya mboka Gabon et ningani makasi koleka kolandisama na coup d'état militaire oyo esalemi mercredi 30 août 2023 na nzela ya mapinga Gabon oyo batelemeli makasi bobimi na mposa tope publication ya ba résultat ya ba élection présidentielle na centre gabonais des élections CGE na mokuse oyo etalisi Ali Bongo Odimba molongi ya maponami ya samedi 26 août 2023 na 64,27% liboso ya Albert Osa na 30,77% oyo elingaki kopesa makoki na mokonzi ya mboka Gabon ya kokamba mboka mpo na manda ya misato eloko etalisama te okati ya buku likonzi ya Gabon ngonga moke nsima ya publication na etando ya Gabon 24 ya ba résultat groupe ya ba militaire gabonais na bokambami ya général Brice Oligui Nguema oyo atalisi ete ba résultat publié na CGE ezali annulé pamba te eza crédible te fraude etalisami na kati pe etamboli ya ba scrutin ezalaki malamu te wuta na ebandeli na yango na kombo ya ba unité nyonso ya mapinga ya Gabon ezala ba garde républicaine ba garde prétorienne ba garde présidentielle police pe armée régulière bazui bokambi ya
Gabon na maboko pe général Brice Oligui Nguema amitié président ya mboka Gabon régime actuel ekui pe balingi bosolo ila tanzoto asukisi na koloba ete mboka nyoso lisanga to pe mangomba ekoluka kozonga ya prison ya kala ya Gabon Ali Bongo Ondimba ekotelisa malokola monguna ya peuple gabonais na koyoka sango ya coup d'état militaire population gabonais ezala ba papa ba maman bilenge basi pe mibali babimaki na babalabala pe na nzela na tina ya kotelisa esengo na bango pe ko soutenir mapinga ya Gabon na coup d'état militaire ba ibina kosala boye ba ete Ali Bongo Ondimba akambi Gabon mibu zomi na mine itope 14 ans mokoka wuta azwa ebonga ya bokambi Gabon na 2009 sima ya liwa ya papa Mobutu na ye Omar Bongo tolobi tibokoyoka ata criminel ya batomboki ya Kodeko na territoire ya Aru na etuka ya Ituri ememi mokoka 16 personnes na liwa pe 12 bazoki makasi na koyoka bakambi ya société civile ya eteni oyo ya RDC bazali kosenga komata effectif ya ba FRDC na ngambo wana nini esilaka te pe mpo na nini est ya ekolo Congo démocratique ezokoba na koenregistre kufa ya bayimboka pe makila ezokoba na kotanga ezali milelo ya bayi Congo démocratique babikaka na village ya Kandoyi na territoire ya Aru na ituka ya Ituri kolandisama na acte criminel lisanga ya batomboki ya Kodeko bayebi na kosala oyo ememi bato zomi na motoba mokoka na liwa pe zomi na mibale bazwi ba blessure ya makasi kati na baviktime ya acte criminel oyo ya batomboki ya Kodeko ezomi pe bacreseur artisanaux ya site minier ya Shaba Nanzela yali kama oya batomboki ya Kodeko baebi pe na kopie biloko ebele pe batumbi banda kutukumi bale na village ya Kandoyi oyo ekotisi milelo mawa pe pasi na mitema ya population ya eteni wana ya etuka ya Ituri pona bato zomi na mibale bazokaki batindami na ba centre de santé ya Pene na tina ya kozwa basoin ya malonga na ngambu ya bakambi ya société civile ya etuka ya Ituri bazotelisa ete maso oyo ezali kokoma ezali pambate présence moke ya mapinga ekolo Congo démocratique na ba village ebele ya territoire ya Aru oyo ezopesa accès na masanga ya batomboki mingi penza ya batomboki ya Kodeko oyo butu pe moyi bazozangisa kimia société civile ya etuka ya Ituri basengi na bakondi ya FRDC ya komatisa effectif ya ba militaire congolais na territoire ya Aru oyo ezali délaissé boye ba ete pona bayimboka babikaka na est ya ekolo Congo démocratique bazozela se décision ya mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo pona bokobi to te ya état de siège na etuka ya Ituri pe Nord Kivu sima ya table ronde oyo elengela makinengo ya mokonzi Kinshasa na ntina na yango tolobi tibokoyoka Malu Solange Boyenge ayebna kopesa biloko ya ndenge na ndenge na babaz na ye ya komini ya sele mingi penza ya quartier Mpasa Maba pe lisusu asololi na bakinwa ya quartier Bibwa ya Libulu Manzengele oyo abengi na bomoto pe na komizwa en charge asundulaki malili ya climatiseur ya biro na ye pona kokauka na se ya moye ngalaki mardi 29 août 2023 nengo wa mokondi Kinshasa na susi ya kokuta na pe kosolola na babazi na ye. Malu Solange Boyenge, presidente ya ASBL Monsanto akitaki elongo na ekipa zalaki nango na commune ya Nsele, Yambo, na quartier Bibwa mingi penza na mabulu Manzengele, wapi oyo bamesana kobenga mama Monsanto, akabulaki makanisi na ye na bango, asengaki bomoto ya moko na moko, liboso ya baye bonso bakolu kakosali la oyo bango bazali kasi alakaki kosunga bakino ya eteni wana ya Kinshasa na ba formation pona kobongisa lobi na bango pe ya motuya. Malu Solange Boyenge akitaki esika mai ezali kotungisa mabulu Manzengele pe alaki kopesa lisungi na ye na esengonde ASBL Monsanto pe mokambi na yango. Malu Solange Boyenge akitaki na quartier Mpasa Maba bisika zela maki lokola reine na engulupa ya population ya ba papa ba mama pe ya bilenge. Malu Solange Boyenge atalisaki ete lisanga zali kokamba elingi kobika malamu ya bato pe akosala maso pona kosunga development ya Mpasa Maba pona kosukisa bato mususu baya kosala misala o biso moko ifoto sala ifo biso moko tomi pesa na formation soki to bito zo micro to pesa mutu na mutu abo mutu tu azala mo problème to kokoka ko solutionner problème ya bato nyonso te mais pona kotombola niveau development na biso rural development na biso ya quartier development ya commune na biso il faut to simba na maboko to yeba objectif nini otozo poursuivre na zongeli présentation na ngapo na koloba ke to yena nuna compte ya ASBEL to yena nupona kosunga na biso na biso nzamba lobi na biso to lingana boye ba ete ngonga eyaki pona bokokisami ya elaka ya mama Monsanto oyo apesaki biloko ya ndenge na ndenge ndakisa
poste téléviseur bakaye pe ba sac na borfela bangulu pona élevage pe ba rozoir ya bilanga ba beki pona kosunga ba personne vivant avec handicap ba machine à coudre na tina ya centre ya formation ya bilenge pe ba pousu na ba pau na souci ya kosilisa bosoto pe kongalisa pasa maba tolobi tiboko yoka Bakinwa babikaka na quartier Mombele na commune limitée bazali ko senga implication ya bakonda l'état pona kobumisa bango canalisation ya maya kalamu pambate soki mvula ezongi bakonyoka mamakasi Atako makama ya ndenge na ndenge tungisaka bakinwa kolandisama na ba inondation esale makana eleko ya mbula mbongo na mokote ekoti na environnement population ezali ko bika Na isika ya ko profiter na ilanga pona ko peto la maya kalamu bosoto zali ko koba ko bwa kama likolo ya mai ndenga bozali ko mona na bilili bisika mususu maya kalamu ebongwa ni zamba na ba canalisation ya mai ezomi na banzela constant ezali be moko etondi na bosoto population ya quartier Mombele na commune ya limité ebele ni bakonzi ya kozwa ba précaution awa mbula enoki na noté soto sanza oesili otozo banda oto banana mbula L'air moula n'est au bandeau. Même le niveau à pont, on a bisou pour le long, on a eu l'autre comme à côté. Il faut maintenant pour 500 francs. Tout le soir, mais mon congo, mais mon azan à point à haute. Donc, maman Bougoumet, c'est un bisou. À ça, l'effort, n'a pas collaborateur, n'a pas ça, le rapport n'est pas gouverneur. Pour aller à l'Imoussala, oh, ils ont dépendu d'un niveau à l'hôtel de ville. Malouka solution pour un espace Oyo. Moussala, Yangoyo. Ok. Basali sensibilisation. Bana bazebe lao, ok, obengiye kuruna. Mais ceux qui opèrent ne fisque 5000 fois, moi n'en compte na terrasse à cause à Moussala. A se retrouver, ne fisque matembele à Pamba, à ke ne kotombokate, Moussala yangoyo. Bango ba konzi, bayeba, balé kakabiso ao, chaque jour. Tozo ko mouna bango, pendant la nuit, pendant la journée comme ça. Eh bien, par conséquent, ton lingui to yeba, tozali wapi, tokomi wapi. Mubuni yonso ngumba mokonzi Kinshasa, ebungi sakabatu, biloko pe banda kwebele bebaka kolandisa manaba inondasyon ya maya mbula. Ngonga kokire kalamu, pe ba kanalizasyon ezo minzinga nzinga abanzela ya ngoyo na esika ya koluka kolenge la badei nasyonal. Tolobi, tibo koyoka. Cabinet ophtalmologique ya fondation na SOP ASBEL oyezami na commune ya Gombe ezali ko pesa solution po na ba belle union so ya miso olingi ozwa exactitude na kana yo adresse ezali se moko fondation na SOP ASBEL Nani alobaki ete na Kinshasa cabinet ophtalmologique moderne ezalaka te soki bokanisaka ete po na ko bikisa maladie ya miso esengeli ko kende na Suisse Afrique du Sud ope Inde Boeba ete kobanda lelo fondation na SOP ASBEL et memeli biso en plein centre-ville na commune ya Gombe mubange na cabinet ophtalmologique moderne o ezali na matériel ya nouvelle génération bokomo na nulle part ailleurs ndakisa lampe à fente tonomètre à air pulsé réfractomètre pe misusu kaka pona kobikisa ba problème nyonso ya misu o ezotungisa bino ozala koko papa maman elenge to pe mwana moke Awa solution ezo zwama pemisu na yo ezongi mobimba Fondation na SOP ASBEL ezali na ba service organisé lokola la consultation ophtalmologique na ba spécialiste ba examen spéciaux ndakisa ya tonométrie à air pulsé pona kozwa tension ya misu c'est-à-dire ezo zwa tension na musika kozanga ko simba misu examen ya fondé ipe ezali ko salema et si liwana te vente ya ba verre monture accessoires, pe balinette ya ba marque nyonso ezali montage na réparation ya balinette pe ezali ko salama nyonso na prix ya pa na mboka cabinet ophtalmologique na SOP ASBEL ezali na numéro 100 ya avenue du Tchad na immeuble association na commune ya Gombe référence en face ya hôtel même ligne awa maladie ya misu nyonso ezali ko zolobi ko na facilité tolobi tibokoyoka Complexe scolaire Mama Pemba na commune ya Kisenso efungoli bikuke na yango pona ba inscription ko banda maternelle kino humanité olingi mwana na yo atanga na école moderne oyo kimambangu kosala inscription pamba te ezali ofele Nanzela ko tanga kelasi ya Malonga nde bana pe bilenge ya lelo ba kokamba RDC ya lobby kasi singeli kozwa formation pe encadrement ya qualité lokola na complexe scolaire Mama Pemba École moderne ou étongama n'a pas norme et standard international
et fungoli déjà ba porte pour na ba inscription gratuite, c'est-à-dire ya ofele okofuta talumeyate mwana andimami na école moderne oyo. Tozali na ba option organisée loco la maternelle, primaire, enseignement de base pe humanité na latin philo, chimie biologie, pédagogie générale, commerciale, coupe et couture, mécanique générale, électricité générale, construction pe électronique na complexe scolaire Mama Pemba, anglais pe formation ya informatique ezali obligatoire pe ya ofele ko banda na maternelle kino humanité et suki wana te complexe scolaire Mama Pemba ezali na ba atelier o etonda ba équipement moderne pour la formation ya ba kino nyonso ezala otanga kana école ya Fondation Nero Mbungu oyote. Tozali na atelier ya coupe couture, mécanique générale, électricité générale, maçonnerie, électronique pe laboratoire moderne pour na ba yekoli ya chimie biologie. Papa mama kozala ki di bate po awa inscription ezali ya ofele mwana koti kelasi ya sika ezali ete kaka na inscription, journal de classe, cahier à communication, insigne peut un mètre et tissu blanc pour la maternelle peut primaire, et autres peut samaya ofele, dont signé honorable Nero Mbungu Fuma Banga Moyo. Complexe scolaire Mama Pemba, et zali na numéro 44 ya Balabala Batando, quartier Bikanga commune ya Kisenso. Na complexe scolaire Mama Pemba, Dieu est notre force. Tolobi, Tibokoyoka. Abasango andembo bosengeli koyeba ete stade de martyr ezalite na kati ya stade au cap ayeb na ko homologue pona koyamba première na deuxième journée ba éliminatoire ya coupe du monde 2026 wape pai république démocratique du congo asengeli konongana na mauritanie na première journée. Kin Live magazine projeté kinois. Kin Live, la vie à Kin. Zelesi liko funga mapone kolo Kongo Demokratiko ya kulenge la mimekano ya minene. Sima ya mimekano munene ya 9e edition ya masano ya francophonie uwe lenge la maki na suka ya sanza ya juye. Pe na dobi ya sanza ya août 2023 ni ngumba mkunzi Kinshasa. Ekolo Kongo Demokratiko, ekoyeba lisusu na kulenge la mobu ya zaliko ya 26e edition ya mimekano ya Coupe d'Afrique des Nations ya handball senior dame. Mimekano yango, ekolenge la ma kobanda suka ya sanza ya novembre pe dobi ya décembre 2024 nengumba mkunzi Kinshasa. Koyoka Confédération Africaine ya handball CAEB na mkuse, 26e edition ya mimekano o ya handball ezaliko lenge la ma na tina ya kumonisa toko talisa na pole boka seba meyare ekipe nationale feminine ya handball na Afrika. Mweba pebo simba ete ekolo Cap Vert nde sengela ki kolenge la 26e edition ya masano oyo kasi sima na bango ko desiste nde ekolo Congo Demokratiko eye kozwa makambo yango na maboko. Ya kweba lisu de zaliete 25e edition ya mumekano ya Cannes handball dame senior elengela makina Dakar na Senegal wapi ekolo Angola elonga ki final oliboso ya Cameroun. Tolobi Tibokoyoka. Kin Live, magazine projeté kinois. Kin Live, la vie à Kin. Awande to komina suka edition na biso ya mkola lelo otozala kine sengo ya koprezente yango pona bino totonzi bino botonzi na confiance pe fidélité o bozali kosala na magazine proche de kinoa na sima ya kamera tozala kine na Fabrice Edengo na coordination ya Cordon Kadafi Mbumudi biso na bino tokutani mkola lobby na edition ya sika. Kin Live, magazine proche de kinoa. Kin Live, la vie à Kin.